Il y a un féticheur, il y a un biche, il y a pas si bon, il y a un technicien, il y a pas soi-disant giga. Et il y a un beaucoup. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Donc je suis comment tete mbango ngama na tete bo tsaka na bunda papa uzaka tsaka matete kele malwe kati Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Il va pas luka so tie comment na minute so ngana za te pete o samwe e to luka mon pepe wana ngai ndebo Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. o comprendre abu na kati na mijo e dingo ve di ba bete na kaluka na mona mo na te pota ikot la vérité. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Tous les stades de la mboka o ngana buna lango sikongana wela kaka na terrain basket. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Comment ngana ye déjà comment tu n'as pas espérer ko bunda donc pas ngana ngona kuna tala bakatira mikimki ba bunda wana bakatira minene bazake bazaya mike de katira minene bazaka wana ka si bolt na éléphant. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Dingo azika ngaba kisi est-ce que dingo côté est-ce que ngana kota et dingo tika ngaba kisi Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. donc amoni kati simbitele akena avocat moi to wana katira Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. dingo to soko politique ba bima ba tsanga awa mona papa ozaki na imikati Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. go ngana défilé kuna bo Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Yimono tu otala kite waza me bandia wala de kisha se panja bosi ko lingi siko di Congo cha wow oh bosi est-ce que non na tempo na mtu na kanywa Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. pe dingwe aza sentir kaka moko oh wa poto net ka sentir dingo za ngwana mais dingo mana na kati na vie na sentir zoka o zo ngo poto sentir zoka ngwana mais tika mamozo lo bobo mais nous avons fait notre moment là. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Dingo zo ndatiki kaji bakosaka ye ameka papa kimbangiste na kisa azwa ete azolela Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. moto akomi quartier na bana batekaka nini bakomi ba quartier bana ringani bakomi ba quartier to na respecter Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. pena o baby sa quartier ça pena baby si quartier ezaka yo ndo bisa quartier yo moko tenga pena ko baby sa quartier ezaka yo moko te wali banga no bogela na na mtalo bangi ndo ngana zongselia Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. vous me prenez poto zo combien lobano ngawa plein bazong sanga makolo est-ce que tu n'as pas tu ne sais il faut que bunda ba stade eza na ko be awa ça comme la stade te bunda et puis on veut dire e mon ba mo za solo te to bunda na ba tinel to bunda na mabar e mo ba mo za solo mais il ba te be la ba na quartier be ayebe abunda ba tinel abunda na mabar abunda ba tinel abunda na sekabar abunda na kabeli yoto on a ba azo yo kangu na do maboye ayebi ba mo zo yebisa ye Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Si Bolit, si vraiment Aza champion ya Kinshasa a récupéré sous ceinture na ya kende nango. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. Babibo s'abonner dans Mardoché 4 TV. C'est-à-dire lingo tala kato mona benande dia kanga ba stop. Lingo mona ndeba parala pa mabokote mozo beta magambo. C'est-à-dire bo s'abonner à Okat na biso tronki stronté. Technique pays. Bo s'abonner pour bo sentir. Bo s'abonner pour bo sentir. Hey yinda, mbemba. et voilà mbote na babone nyoso tout bolanda chaîne bino Mardoché 4 TV officiel. Donc bo s'abonner vraiment ebele, bo s'abonner, bo savonner donc bokotala bilenga catch, bokotala bakatcher na bino vraiment nde babundaka. Ah balobi mukule komi phénomène défi.
anguluma pa lala la muki alobi o na loti si bolita rumeli na ceinture mama ya bebe pa lala la muki alobi o na loti ya lala rumeli na ceinture to panda boye animal lala la muki alobi o na loti giga pa rumeli na ceinture aïe ba misusu pe bocha volonté bocha courage na pesa ba mbote na ngai e pa ya Fredi Ngoma le coutumier mukolo kodya motema ya mama Nadia honoré Pantate 12 eko damboka ya motema imbattable honoré Pantate 12 Aïch na lela chaque jour motema ya mama Nadia mignon garçon Serge Géré motema ya merveille papa Monique Liverpool papa nanga Nicolas Magiga la Gigistan la Donna Eric Tola na Belgique balobi émission lelo nazana super Anguluma Mopepe China Rambo opération somba mutuka ezo continue ay ngoko naza na problème technique botala ki émission éléphant bolobio ah mardo chez émission son ezo cracher ezo sala boyo sala mais botala sous deux missions lisusu ezo cracher peka kaso tale micro wana ezana signe oyo ya rouge o micro o na uti o louer 5000 francs pour na sala émission mais micro cravate il y a deux têtes ngana lati super anguluma pa lati ya $100 ga ya pamba nana osombela nga micro honoré Pantate 12 eko damboka papa Vicky Machiro papa Monique Liverpool papa Nicolas kukunyungu kande na ese bino bomoni super anguluma andi bolo moniye papa Rola kitoko carte côté poussière. Bonjour Maître Chinaram. Bonjour Madoche. Maître, bonne santé. Santé ça bien. Merci pour être sur le king dans l'émission. Mais santé ça bien. Ok Chinarambo. Alobi santé ça bien. Batu musuba luka ngana Chinarambo to kabwana awa. Yo zangano impart to luka ngana mutazana impart to kabwana. Pardon na loba mingi te. Chinarambo. Batu nyonso tu bazolanda babi bayoka kala babi yo maloba nao ezaka mbeli maloba nao super anguluma ezokisaka batu ochani na kata maloba no pona ezokisaka batu ebangisaka batu ngala ba vérité pour na moite quartier o ngala bangisa ngala mboko azate yo ngala ba vérité na choko bangisa azate na Congo ko tumboka te me Congo o quartier o bangisa ngaya azarate na ina bangisa bango on ko bombela bino vérité na ngate soki na bombi yango siko na loba banani biloni bapandisa yango vérité na ngezo kende yo la sango na media na on émission na bano se bolanda te super bagi boy vérité na nga yango boy mona mabe et pour ça normal faut ba vérité là na ba vérité bino monsieur ba zongo mabe mais et pourtant quartier azam tali bon maté quartier face à la soin quartier face à la propre quartier face à la but to nenga mo to nenga mo na bat mo be kutanga komona bangote et ça oyi na ba komba là ba na nginga ba mission monite ba misusu ba c'est pas finga rabat pam ba comment changer na susu mona bakati na moni mukolo so na ke ba komba mais na mona bakati ba mno ba musicien aspect o soko lobité muto ko changer te muto ay ba be na il faut pas le belete papa osa ma be ndé à comprendre mais soko yebisi muto na te a changer ata mo yibi soki le lobo bakarakaite yo mone moyibi o moneta ke muko ba kangena moyibi ye wona neza ni wana donc na ba mabete na bande de bisto ba star ba to ba vedette il faut azara pena o le kawa yango za vedette zo ko ban le aussi sentir amune de ginti so tina lipeka but bozo mo na yo faut azara pena oui ngaba na champion le adversaire nga o kambasi bolite immeuble on a défié Mikolo Senti on a dit Kinshasa wana comparé des Senti wana ni les autres succès na mboka oyo yo a fétiché le gars biso pas si bolite na oyo ba technicien ils a pas so disait giga ni et yo kali mingi na mboka biso ba te belé balobela ka ya si bolite mais giga ke ba ok mais ça na Senti aga chapeau de Kinshasa mais ne si technicien mais Senti nezo yo kana te ka sentir mo des autres kana si bolite là si vous êtes champion na yé mon na kati mais on champion mais tu champion sur du kono azali pour ça on parti te donc giga za na parti te ça va un parti na là mutana sentir de Kinshasa papa est parti zate nga ba vérité
Impact exact. Parce que sentir on a pour les impact le rôle est si bolide pour les même niveau. Il faut nana zo ngote qui c'est. Exact que ça dans un côté. Exact que ça de sentir sur aux gens et pas un jour par défi. Et ça la ngai le na défi si bolide boy. Donc bête al mata kita na botte sentir wana. Yo betane. Na bête si bolide. Attends ni là ça na ngate. Na bête ai. Mu kono sentir wana et apena muto ko bi ba ko défi ngai. Fona ko sa hote nga bena zo bela na ko bunda na ngate bo. Non. Papa, kene ko bunda. Ozo bokela mutu na boka mutu. Yo la mbokela. Ozo bokela mutu mususu akima ba combattre. Madoje. L'air aussi sentir hein. Ça on a mutu na yote. Un jour ba de faire na sentir. Et ça sentir yote ndako na yote o kanga pantalon na yote. Ça c'est sira ba si mission na ligue hein. Ligue si mission ko simbisa. Un jour ba de faire. So makasi. Ozongi na ndako dawo. So makasi ba botoli yango. Botoli ekenango. Ekenango. C'est normal. Dans le rôle, il y a défier champion de Kinshasa si boliti lo kamba. Est-ce que c'est solo point qui si boliti a beninga adoché anguluma aye ko défier nga senti batinde lenga lettre ngona ndoka sande to andoso la no buzeka baje. Donc mo connaît chaque fois confirmer lenga ngo na kaisi ndoto. Tangu ye moko si boliti aye bisinga na téléphone obi ndoto la tinzoto. Te Madoche moni biso to ba combattre loko nga boy na combattre po nga ki pa frontière te za te mutu mobe abuna nega 4 na kana matete abuna kana matete non kene maloué kati nanga bunda kana matete na moi déjà au préparer combat défi na mabanga na bien kati o na bien abuna matete akene maloué ka si ba benga e akene kana alonga pa na matete kana malemba wana ka si ba yebie te. Donc je dis comment matete mbango ngama matete bo tsaka na bunda papa uzaka tsaka matete kele maloué kati baba bo bunda yepe kati to kota na ka pe aussi pe abuna matete bo moni pe matete ne ninga ne yembe lingai bo sele ka bo sa me na ibo kosi o za ngala mo pepe shina rambo ba sele ko bunda te ah ko ne dinga za ngabe papa e dinga tikati déjà papa abuna suste ngam nusko na tikali yom to remplacer ba mata ba kita ngai nde so tu comment luka ngai il faut pas luka so tu comment na minute so ngana za te pete o samwe e to luka mo pepe wana ngai nde bo luka te mais vous ami balé ba luka bino nana yoko to wana na sentirité mais soko bimi impact ça mi bayana bozaka yo na siboliti ok anniversaire na wana on a bete micro bozaka bino bon il s'est à préparer hein kombango eza hein kombango eza bon il m'a donné ce to qui m'a lettre trouver lettre pamba nga de la continuer na fédération na continue ligue ce ligue là et répondre nga de lettre de bandimi ko bunta komba wana pour na bosani ka lettre ngo mais un jour to na so na lo lettre au ligue pesinga a bandimi ko bunta komba wana ce qui va tenir adversaire dans la lettre na ligue pour ena comme ligue ya ligue ebisinga zumuka donc si ko ezate pour elle pourquoi pour ezate wana eza yom to bona droit to ligue mute bona de ligue ngai te ngana za diverser kaka ngana ye na continent na ngai we vrai défi si bolit lo kamba asi sentir wana rumen personne une année pe abeta ki tolo be sentir ne ye awe mtolo ngoso azate ngana opikolongo no otala ba ba emission na lo ngolango na opikolongo ezesko awe et que des parce que moi ce esthétique ya ndem ta même sentir wana o mane ngezalaka ye bon me ma sentir mais ngo bien te elle peut sentir des fois dans le pegane bien nous tout ça que mission sentir des fois dans le pegane bien ah moi ce que ko vanda on a libé qui te vanda na libé le super non si bolite est bon me ma sentir te ah maman ninga na sentir ninga sentir fait vanda sentir fait vanda il fallait ngi et le bouger te attends ko sentir ye wana ko sentir qui va défier qui asimba ki kaka na ozongo maître tous on a no mosi momuke to kaki ke yo mukolo o kenda matete trop o ke olukani matete trop o moni ve di ala vera nga ba misu tonto e ba te ba linga ba sala mo ba ndiko sanza te na expliquer yo ba misu ba linga sa confier na vie wana na si madoche ozana komba na paré na a na o tongo pe mona na vie di ba bete na kaluka ngam na côté là tu es bien
Au repas. Ah, on a quatre ans mijo et dingue veut dire bête na kaluka na mona moi n'était pas pour contre la vérité. Bon on va le ngai bazate ngam na kota. Penga de mise à vie dit ba kota na mutu ka kenga na tikala ko défendre. Yo pe mutu zora vie dit au matin na ring. Ah, ngam na na koti fi na ring. Siko ba linga ka vie ndenge nini. Mabeli ni o super salaka. Ve ba bête na kaluka ba menacer ngana na kota de vie langa. Bilo bilo to baka, bilo sala ngo mkoloni. Bo sala ngo wapi? Est-ce que baokoka? Pebo bakoka nini ba yebi bino ba quartier. Ba ba kabino ba quartier commune makoti. Ba yebi bozo ba meni ba marabu, ndo ba yebi mina ngona. Oh libango ezo kende pa mutu moko ko apelisa ka moto libango. Ndapesa moto za ngaiti. Oh bebe nga epela nani ngam babe nga pesa ka moto. Bon vipère, oh libanga vipère était beau. Papa, kote nga ko mo quartier nga na otanga te. Tanga makocha wakati katenga na utanga tenga na bunu matete wana na oki makele na chini matete wana uzo bwana ucheki makele utanga makacha ngombe ngana kundu mpona ngaku na muna utaba ngote maduze ngapa na ngota bina komba na komi invitation nga kingani yako buna pananga okotanga batu kombe bonde nini kuna na matete bacha kingani yako bunda wapi la suku bunda na matete kuna komi na bangote Viens na bango peli. Eh matete n'est pas na bango ya bunda kama ala matete bunda kana matete. Viens na bango peli. Ngaite nga communauté. Yo to mona na kota partout na bulita Lubumbashi. Organisateur vient na bango lisusu. Ah baleki ne babunda. Baleki babunda. Oh biso ko to sala ba komo be na vana matete wana. Neni siko yo ya ki na matete bundika jour mo. Te na buni des jours. Bunda des jours. Na buni premier jour na samedi. Samedi na bunda ina pétrole et blanche. OK. Mais baninga muso bundi 5 jours. Te 5 jours. Te omoni ngam to ka ngana ko wela te bo tsanga na bunda mando chez non ngana beta ba stade. Ngana beta tous les stades de la mboka o ngana bunda lango. Sikongana wela kaka na terrain basket. Bo tsanga na bunda terrain basket. Oh, te? Na wela te? Soki na combat, mon ministre prêt combat. Bobenga na micro après ce combat super na kingani ndena machina bunda leo tunanga super obunda. Oh, na biso de rotemani. Oh, mais ngana longe pana na osani na. Tukutanga na kubunda te. Bocha ba mususu mama bunda. Po na mona kiloko wana osala ke ngodi mama. Alors, na osala ngo. Dimanche na zela pembe nao. Tango yaki pembe ni mese pandaki. Batuna ke soki obunda lobaki soki nini. Mais yo moninga na ye déjà. Comment tu n'as super obunda? Donc pana na longe kuna kuna tala bakatira mikimki ba bunda wana. Bakatira minene bazake bazaya mike. De katira minene bazaka wana. Na. Ka sibult na elephant. Bokatia minene yo tanga na petit na biso azama sima ezama lema. Wa petit na biso o to lima mikolo. Malema zo yana sima na biso. So de katia ni yo tanga na ngana misa twana. Ah boniko. Madoshe. Pese. Ba fibo moni ba hote. Ah yo. Nani? Fibo. Oh, tu otanga makombo wana papa. Ba vipère bon moni ba hote. Ah papa, tu otanga makombo wana. Ba G5 ba sake fumo. Na biso kuna zaki 3 quartiers kaka o ngai na kotala bango zaki lokamba ozi na wa kimaki o embouchement éléphant ozi na petit biso G5 ndazo ya pour passer ça la quitter ka o bazaki wande ba kachera mais yo mo bébé ki nge ezo yemba apa ngai de koko na bango ya ki liboso na bango sima sibo lutalandi sima éléphant landi sima G5 mais yo batrigelo sikise baboyo bunda ah batrigelo sikise baboyo bunda bamo tuna kayo ba tuna ngai un peu super o bunda papa bona esalani bo so ba cho ba belelo na micro pour ce combat super anguluma contre vipère est-ce yo boya nani ba we na combat super anguluma contre vipère na yem da be ne ari komo na matate oh nem da ari komo na ngaona na asika zali habité te o lo komo na bunda te wa so na bunda no yate ah bunda ne nini mais quand tu ngo bunda nga fosa lititi bonga na liter so on a kiss non ngana ko beto no sérieusement non bunda o même tout est 20 millions mundo ke 20 millions allez moi bunda so na so vérité o seka ma doje ngana liter so on dit comme ngana no il faut qui mana yo bon ngana na la liter na liter ya jeté so là on comment après ce comment super na ngani oh papa préparé te wana mbang wana abaliki na ba ko na ba mo dinga bana imika lelo na obunda na kisite lelo na obunda technique
On a ce qu'on dit qui se les gars. Na comprendre na technique. On a espèce ça va d'union surtout bana. Ah OK. Sikoyo, ah on m'a daté. Mais maître, tout le belano nous dossier yelo rigendo sala matete. Obandaki oyo na viena yo dingo. Si son on tina suka. But no way there news now. Ngana ko milieu du village. Ve des grand à pire velanga. Ba ko mo ke trop kuna. Non. Obonde la ga batiko ba kisi ape obi réunion za makidi ba uta poto azoya. Ngana buna dingo azika ngaba kisi. Si. Est-ce que dingo côté est-ce que ngana kota? Oh. Et dingo tika ngaba kisi nani? Oh, mais na bango la mission na zakana na bango. Tout na so dingo c'est ata mukolo mo dans fait pesa ngana numéro moko. Tout na dingo eti. Acha lo ba yo bi yo so boya ka kuna. Nani? Acha. Moi ba kombo tanga na zaka ba kombo ba na matete. Ba su wakana matete. Donc à mon que c'est simbitele akena avocat. Moi donc on a katier. Tu as comme na safu, tu as comme na mille sobe, tu as comme so nani. Hein? C'est ngai so mona na ndoke dim. Ngai. Oh, mais ba bi o mo kinde kuna. Non, que ba kombe za le kuna, ko ba kombe sili ba so mona kuna te. Ya ba bi ba be gisam. Makidi ba uta poto mo na edingo uta poto makidi. Oh, bon ngana e bon ngana mo na edingo. To so to politique ba bi ma ba tsanga awa mona papa ozaki na imikati ya buni 4 comme nga buna vede ne combat ba binde ne combat ça to ngai tout ça ni to ni mo na ya buni 4 et ça dit combat tana ça dit combat ye mo ne dingo nga abuni 4e combat nga si pe na buni 9e combat et dingo buni ne combat so ko pe ngene ni mo tanga na ni mo na yete. Mais ce que nous avons occasion de que makidi ba uta poto ba yo za poto. Ah da poto te wana papa na ye, je pas ma dossier. Wana père na ye. Et nous on père na ngate. Wana OK, soufu na te. Pana. Po ba ise au bonde la redingo. Pa na sa nini? O article makamba. Pana makela ngwa. Ve tikila ngaba. Ve azuna loko. Ah. Ve ana loko tana lo na takani ba bota na loko te. Et nous on loko te. Oh, ya solo. Azuna kisite. Oh. Guys. Boki mangisa kena nguna pamba. Akana kimbangisa eti. Go alo défilé kuna bo. Omona eti na kimbangisa alo défilé. Natala image bien courage à okende. Ba pesi polo et chemise kimbangisa na pantalon na veille de défilé na kimbangisa zo mona. Ata mwana kula kaji. Luko uya kazi kachi mais wana eza kimbangisa. Vezo denda. Viki se assuste. Azuna lorote. Parce que blora se tire les balais. Non. Te lo etike pa mutu te soko moi ne so songo yebo ebi nenga pesa ngona na ye ngama do cheze ngai eska vie dia kota ngana kota mali kiba kota te Ah lo comprendre si boliti pa kota te sika wana nani lo kama amelo kama za sina bisote lo si bota za sina ya masque na bango ta différent na makambo do ba masque ba kina nzela na bango ndenge na bango nga biso nga ndenge na ngai na ndenge na ngai. Tant les gars qui ben sûr que vieux dit pas les gars qui. Ah mais oui, pour y mtabana nzela wana. OK. Vedia ba akota awata saki boy ngabe ngasa ninga salaki. Siko ngabe sasa ninga salaki. Loka vie saki na kutika kati satiki da kati ngale siko na ye. Na ye na ngai. Mais ba koka jo na sala mais c'est pas sali. Bonga na teti hein. Padoche, vrai teti comme dans son atiki na kisi na ngai. Atiki na musana salaka. Ah, pour beta ngeza folia soso. Donc na kisi te. Na normal boy. Ah, te madoche tika. Mais ata si boliti amba. Te sport to salongo. Do sala ba sport. Loko mabe asa sportif. Apa ba ko eteti na mona sala technique abuna bien. Asa sportif. Ton équipe ba katir bom suba na nengwana. Ezaka te o nga mi $100 na o bimsi $100. Ba sana ngoni. Ba sana ngoni. Très magie. Non. On a très magie. Ngana yebi ko te katir zo ba. Ah, oui katir très magie. Na yebi ete. Na yebi ete. Na ngaba. Ah. Bo ngaba ba katir. Ngai wa. Ba katir ba tonde bele na ngaba. Je connais un mot. Na yebi ngaba et na yebi crème magie. Ah mon. Na yebi bougie rouge. Nous comme tout temps na yebi bangote. Na yebi migolba. Ah, OK, champion. Voilà. Migolba champion. Donc ngaba biga migolba. Migolba. Na via Obama sananga kala na bazaka na ba tikala ngokachi. Wana ba via bazaka wana. Mais na minute yo. Oh tangina ngona nani kuto? Crème magie. Na yebi le wapi? Abuna bekachi. Abundara. Na yebi ete. Mais bobu ndane jour mo. Ngai. Na buina na kachi ko biona. Na buina ko Nicolas King. Ah boni buzo wona sa.
te obunde ko baba ote ya bundi sima yo bunda te na ebiete na ebiete otala ino bakomba bien na ebiete en tout cas wana blabla pas na ebiete ngate ngazo milieu du village China Rambo yende leader yende va mutu papa idingwa tikeli makambo bato kutamana ngo bamata bakita bato kuna mabele bato bosuma mabele na katu ba mona mai nasema na mai ya ba mona mpepe ke bima wana mpepe ngonde ngai China Rambo mon pepe super anguluma champion ya fare desi to ya de Kinshasa mais est-ce que mettre pour moi na moi di Congo zo kumbela osana de ceinture osana ceinture ya basoda nyonso bakachero nyonso aka wana ceinture ya 51 olympique ba ceinture yango tolingo ocha ya moko est-ce que troisième ochango vanda awet ok troisième art yimo tu otala kite troisième bandia wala de Kinshasa panza bosiko olingisiko di Congo ocha wow oh boy c'est non na tempo na mtu na kanywa so senti monsieur ye ocha wa wala c'est ba wakira kambaso bakache ba sangana wala ukabangwana bana oyete mado shela isio wala bakache ba sangana abo ba muto aludisi te wala kisi atoko edunga kilo koso boyete ozo fan pe dingwe azo sentir kaka moko wa potonet ka sentir edunga za ngwana mais dingwe mana na kati na vina sentir zoka ozo ngo poto sentir zoka ngwana mais tika mambozo lo boye mais nous avons vérité noté normalement nini honoré pantate de disco d'amboka mais honoré bien on espère la vérité honoré éviter papa honoré la tunda ko voitite papa on répond de te motola ngai pantake ça le quoi là non mon ami no o ka si boliti bon ngai bo no bo ah papa honoré nani ya Fredi Ngoma mais mi kono yo ko te papa ni na ngobo c'est ça moi nini grand frère ça kenda maka mo se changer ça ka te ba ma papa na ka position na ka ya Fredi pangi na ka position na oti là ça il a des filles honoré ça il a des filles nani Sergent Giré hein c'est exagéré c'est pas d'essayer de faire possible na ko la lettre Pelig déjà ils ont aussi biso ba lettre na biso d'accord to zakaba pesa dati ici ka kombe ko zala nesko ba komange bandi ba préparation sikomba mumba wana makomange bandi papa hein honoré ya Fredi Ngoma panta que Giré panta makomango c'est bandit yo bebe ne mosala makamango na biso ngai ndeza boye vie di sentir azoka moko auto na poto mais tika mambozo lobo papa edingwe kana sentir moko azo na poto aya na ngo takela sentir ni edingwe azo di Congo amulana sentir di Congo bino yoso bozo lela lele amulana ni papa kele le gars missionnaire azo sentir di Congo ça na ngwa tout ne sentir di Congo ça non amulana neto abo champion di Congo araja ya comme ya champion du monde ne ya auto na poto ya na ya champion du monde champion du Congo abunda baba ça tourner comme colonie quand les autres ça tourner de Kinshasa au moins to ça va tourner to ma tante ya papa to na ligue champion du combat siboli champion de Kinshasa tournoi be ça tourner ne ça tourner ne c'est tourner champion du Congo bimi sigo ya ça là bamundana ngate non mais zolo bangoti ngate yo mtolo be di mwaza champion du Congo tara champion du monde sentir azoka sentir mo pe yo lo na télévision azoka sentir mo ko na poto e mo lo bango so tourner o episode ya lo bango na télévision ye ko nga ko di mo azoka sentir mo ko na poto bo ba sentir mo ba zo ana ba so mo na wenze nini wenza libulu ye mtolo bango ba sentir to zo ba so mo na wenze libulu parce que hier zo sentir mo ko na poto c'était le champion du Congo à la raté azate bongo siko ba makelele musuto ando yoka fa ko pesa papa mbongo fa ko pesa papa non pesa mbongo non pesa mbongo ba musu ba lo ba championnat zo freiner boye pona bosisi dossier papa edingwe te ba pesa mbongo na nani na bakonzi bana bakonzi ya mboka na bakonzi ya bongo tu o senga mbongo ne foka bo bi eteli biso akini ko senga mbongo ne nga o senga mbongo ne bo biso to te biso nani la kenenge mbangisa kenenge biso
akende ke yemo kuna mosi na yeti Oh, bah, il est là, maman. bon papa l'autre on va société ils ont mon la parole to ikana lo bakaka Nga mon ega papa. eh ya zaka ku zo lela kutu Oh, na lela. vie de zo lela Ok. Na zo bi maman muto. eh dingo zo lela dingo zo lela Ndatiki kaji. eh bakosaka eh ameka papa kimbangiste na kisa zo ete zo lela via avoir 500 honoré est-ce que vous avez seka rien prédit na so makameza biso makatier Pédu rolé. et bien d'aller là la 500 fort les baba sango na ngamu na seka vous pouvez la dire abra mi cause vers les la ni non via moi été akoli madouche ezra ngana bango mais ezra ngayoyo likolo ringa na kosoma matate na kotika bali misusu baya ba mata eza normal papa eza normal bata bale awa to mona ba grand joueur awa tika bale ring na terrain na ko balete oh donc bino ko la edingwa saka edingwa ako tika kati te fa bunda kaka po abunza kabino oh da bino c'est dingwe bo misusu na mboko te non, da bino se ding ka ko kretaka bakonzi ko finga bakonzi na balina o bokota bosala balina mi o bokota na balini o ba groupe na WhatsApp ko finga bakonzi ko sala ka bona bakonzi boye ke ba indiscipline peti ke ba impoli wa peti o tika peti yeso do na 4 robete so maboko o comprendre ah c'est dingwa la kisio azo memo alors so boye ke ba peti o buna kana matete mais ngana ko yana matete mais yo buna kana matete poto ko tsaka mususu yo tika ko sala ko ko kangote timu ko le kufa so iba kamo ya kana ya o kimanda ko wana wana o bunda supeka chongo sute o bunda pete osilika matete ozepeka vien eza peka vien na bino ah mais moi c'est quand même maka mais ce que vie atiki pe kache ah bunda susu deuxième vie nini deuxième vie ah uta mais tout le monde a deuxième vie ça ici na Kasangulu ngamona zaina Kasangulu deuxième vie là azavia ba petit nyon surtout Douglas Douglas a fait une surtout aza entraîner nationalité aza ka ba petit on a te ya to mona azo ebe wasi ba petit na musuba ba musuba ndakala ba petit wana bazo lela ndenge nini bakenaki na Kasangulu va mona na matete mais là au tio ngobuna matete vie ba avec respect ba directeur technique ba konzi fande ko bana ba groupe la bino nga za kana ngote pona na ninga so bana ba groupe la bino na te ko finga ba konzi na ba groupe wana non mais oyoka na yoka ngo ba yokisanga ngo si ba buna na matete ba bondela ki nani si ba buna na matete ba lela itara mabele biso mabele to bunda te biso boy perdo ko so ba senga ba mbongo nini yo za ngo bla pam ba peso ba senga mbongo po muna ko makati so ko poli na o so ko oni mais toki ba mususu ba obi ndeti malema alobi ba mususu bazaki wana o bayaki wana balesaki mbongo po bacha bango babunda na matete wana ndeti ngana ko lesa te ngana yaki na letange kache babenga omoni malema omoni jesaki petana akomisiko adversaire na biso to tsiko na tersima ba kulutu na ranger à côté ce qu'on a rangé na biso vous comprenez à côté ce qu'on a rangé po ana mboko etika ngana siboliti na simno so yebi yango ba pantake 12 ans ba yebi yango ba ya frelingo ba yebi vous comprenez to tika ka lo ngana ukamba na mboka o so to zui 3e to tima pasa ba li pasa ba yi to zui 4e to koti jesaki bongo mazo obosa na mazo ba aka sala ba kan ne kuna mazo alo salili ba ga ne ku tozo ba si mazo tozalaki na kankuna okokaki ete te kesa ko kate mais ozalaki sur place tozalaki ya biso ah kesa ko kesa de question ne yo ma muso esala manga boyebuna na kan kango boyebuna esko na ngazali lebo bakate o moni moko ya kotla kaka mutu moko ba soda bakotla kaka makamanga ngosana yango wala chance moko azaki nini azaki souple anopekisa atikaki na mona ba papa penza place wana ko mele quartier akipaki yo ngana muna ba quartier moko ko mele quartier bakotaki wana
Comment les quartiers? So mazo zayi yemo on gagner ne. Mais moi quartier était papa. Oh. Moi je m'en machine là. Quand on a quartier, pas quand on a car, pas bon là, bien qu'on bune au sein l'autre côté. Nga benga ki trop. Ah. MC nga marodoche nazo ya, ozo banga nini nazo. Oh, et puis bah il y a on comblé parce que benga ki ba l'empire. Oh. Mon quartier, papa Kati et sur le dinga y bana monde entier abunda kana matete. Atako matete bimisa ye. Commune na matete bimisa ye. Mais abunda kana matete abunda partout. Atomoli la province ni surtout à Ketiba ba Europe. Yo so la kakate combien on te bunda o kosuka kama na matete. Roba du misusu pe atiki na kene na ki safu. Akene sungi na avocat sungi nani. Mais c'est pas comment Katizali, même les gars ring. Papa yo lo tika katite. O lo ko sali ni kuna. Même les ring ngoya nini? Amatrape même tiliko. O lo ko sali nini? Sobo simbie. Sobo simbie kaka. Ala sika sa avocat. Carte. Abimisi carte. Manaka cherti na avocat. Mais kuna lo sali nini? Ce que so babeti essaie à porter plainte. La manani, ala batna qui porter plainte. Wana osa, agio sa. Tada, moni makambo ya. Ya moni de, il faut to ngabela na osenga na président ya fédération, président Franck Diongo. Respect papa. Super nguluma yo China mo pepe ba mata. Ba kita, ba timo libulu, ba moi minga mo ke bima wana ngayo mo pepe China rambo. Ba ko kate. Cornel Chako respect. Ba ko kate na fédération. Ba ma ba kita bino ne bo wana bino nde. Ozo ko ya na bino nde. Donc il faut qu'on soit maintenant le comment peut venir na fédération na ligue. Donc quartier o atika quartier permet na ring sous-souté. OK. Quartier a comme sa quartier, il faut battre quartier on comme sa quartier on a sala kanini. Abunda kata abunda kate. Mais quartier wana asala liti goko remettre libre impris. Quartier wana asala ni na vie na ye. Exactement beto mona na bana moto comme quartier. Na bana wateka nini ba comme ba quartier. Bana ringani ba comme ba quartier. Toi on a respecté. Azimo anena ndako. Aye na yawa abimi se quartier. Il respecte sa société papa quartier comme beba. Attends, oh des mots be cause la tête quartier va misa quartier. Bobo na nan mona wana bien. Bagarre na lit. Et attends ko filer ba club oh papa. On m'a dit quartier kangani ba filer club. Dès que tu trouves que tu vas gagner filer club. Oh, biso club Kimbokoto. Biso club Imperial Mpuro. Biso club Isogenine. Papa, club l'équipe belé, tu dois na société. Il m'a le à Gillette. Tu dois na société. Hein? Ba club ngo pour filer ngo faut la deux quartiers, faut la trois quartiers. Ba présidente, na bino besusu. Biso to ba quête na bino, biso to bunaka mingi. E mo bebo ko rappeler biso. Ba présidente nous surtout. Bon filet club to boy te mais club bon filet ba quartier ba nani. Tout le monde na quartier. Tout le monde, boxe ezali, judo ezali, balle pe ezali. Ba ki to peut balle te. Donc ana on va qui na balle. Ah. Bata balle. Ba ki to balle. Bata balle banane. Balle belé. Ne tu vas être tout dans la. Papa. Au moins il est dans wana. Nous on est dans wana. Il m'a le à Gillette. Madoche, on a le bas, oh, si tu as un combat de filles bas, la personne à place. Deuxième tour, yo kangai. Maintenant, bata maki na bimi siko. Bon, nous pas aucun moi, il super. Super bien. Ah, bon on va rappeler les. Bana et dunga banda sentir ça sentir moko. Autant na poto. À la deuxième ceinture. Ici. Na mboka na biso ana sentir mboko. Exact, tout la yet. Exact. Tu n'as pas HBC ngo papa idingo azwa pe di Congo. Na tu na ye na mula nini? Papa bunana nani? Basala tu na wa. Ouais. Mais depuis yo monobano ezaka Gillette. Nana posa na tuno moi mi tuna moko boy. Mais vrai ou photo qui na biso. Depuis que olobaka bakatcher nyonso tout oyo bokoma ba benga ba na osoki yo na tretaka mbasu na bimisaka mbongo na salaka ni benga ba nani. Ba men. J'espère que tout ça là na bureau na EPS na bureau na okuna o lobaka quartier on a mona ye susu ayambi journaliste abimisi biloko moi ba sala susu mais ba kat moi ba sala susu c'est quoi tu as ata baninga mal à l'aise boyiko
ozali basala bango lisusu te mais Madoché papa là tout non oyamba da edingo kaka moko oyamba edingo akosa temple na ye ala ko sobi bikoko na ye jamais asali yo abimisi yo mbongo soso abimisi yo mbongo akopesa yo mbongo ngo to aoza mbongo apesa banani jamais ce que tu ne dingo mamuna kati aspiko Madoché moni ngai na quartier bana jour boy ngana sala boy aspiko yo ngo to fani no boy na plateau ce que yo mbi quartier mo boy comme de choses un miracle à mon bout mon tepeli yo to quoi mo to poli yo quoi na hote mais faut quoi o quoi na hote bo abimisi mbongo ba peso mbongo wala ba peso mbongo wala abimisi sala résulté mais c'est normalité papa so yo madame li passa to merci boliti ba c'est bilo kwana oh mais mon Dieu mon bébé tu refais ça biso papa est-ce que ba faire ça biso mais monsieur be bata poto ba benginga ebele maître ba kombo musuto lobate mais bata poto o bazara na ba problème na bango problème ya mwasi o problème ya musalo ya kinga kaka bate bele maître ba fingisi bino voilà bakache ngana ebite bazu ba $1000 ba 2000 3000 5000 basala eloko te bango to gangela bango na ba téléphone yebi okana batangela nebele ngana o milieu du village na lo banga ba kombote siko yo ngana ebi ngini ko ba benga ngine yo bakacherka Madoché tanga nga super kateki ngani ba benga kile ba mutu na poto abisi da yibie boy kateki ngani o basko misu ngana kumuta ke bango siko yo yebisi ngate na tanga kateki ngana ko bate o azoki mbongo bazaki mo boy no bate na tangelo ne bisi ko ya et puis numéro na yo ya super na ko mela bino na se bino nyoso boyebi ke bakacher basko ka bino ba mbongo bobenga ngai bakacher basala boy bobenga ngai bobenga na pesi Madoché droit apesa bino numéro na nga papa tout ba fanatique na nga nyonso bana poto ba fan na nga super nguluma o no so bili quartier asala we boye numéro na nga na benga ngai en tant que à part catch tout ça to salaka te bin to so bango to kokanga bango bana ebisi bino à part catch te bin to salaka to kokanga bango to kolinga tete safu moko ebisa safu ne surtout nde bito bebate yem da beba alors faut te bebate mda beba ezaki ngani faut alongwa siko ba safu wana po ba safu ne bien etika kaka bien Madoché apesa bino numéro na nga bobenga nga mingi sipe ngali nga WhatsApp te na ninga be Facebook no te kona makambo oyo pona mama buzoba oyo omwe na kima kango babengo na appel normal bobenga appel normal soki olingo benga ozwanga benga na appel normal okozwa ngai d'abord l'appel numéro na ngai eza 0900 16 73 01 soki otia na code na mina poto kuna na code ya wapi otie mais nga kaka otia kaka 0900 16 73 01 081 632 08 02 081 632 0802 bobenga na appel normal bobenga na WhatsApp boza nonga ite na kota kango te na ninga na kango te yo moni de bino bo kota makamwa yo moni ba escroquer bino wala zala yi maître super marobana ezala ka gilet inde mutu balobaka o soka lobby tout des catchers ba bangaka mais maître dossier en plein air. Mon colonel Chako a télémé dossier en plein air. Tu es habité pour Nayo. Aussi en Ondéni. Wana, la présidente de Longonia, la petite félicitation, na mon colonel Chako, na titulaire président Franck Dion, papa ya banan, nous surtout. Oh, il y a bien la quartier. So la quartier, président Franck Dion. So la quartier, vice-président de colonel Chako. Oh mato boya, oh ok, c'est un peu de côté. Bin ne ba dirige ne ba timbale wana. Directeur technique, comment tu as des taïsons, au boy au taïs, au salut, quand tu vas ça, fédération de beau salade. Quand Bilo Bela, beau salade, tous les niveaux salade, beau salade. Tout ça, fédération de biso, oh, ligue internationale. Ah! Namboko, ligue internationale, Namboko. Papa, tu as quoi ça, Batouko? Tu as pas la miquette. Quand tu as fait ton yémon en moutouti.
biso be ya ngabe anana fungula kati ngabe na zabo na fungula kati ne sipeka vandi bona ebi kati bana paniche suka na fungula kati pena o baby sabe kati nekisa pena baby si kati izaka yo ndo bisa kati yo moko ngabe na baby sabe kati izaka yo moko te wali banga no bogela ne na mtalo bangi ndonga na zongi seli yao ngana otanga kombo te mkoli banga yebi na zo milieu du village na o baby sakati izaka yo te je tout au quartier. Alors, le bilan il y a comment en plein air. Mais oui, Badoche, c'est normal. C'est normal. En plein air, on fait ça. Faut que tu aies dans la salle. Plein, ça n'a pas plein de loca. Attends que tu y aies les enfants à qui mener comment la symbolique. Mais plein salami. Plein salami, oui. Ba putu ba bien na bango ke to lingine ndenge mona ati moi leo ba mona boy kati zongi ya kati ko futu ba bien boy ba ren pe ba komo ya ba partenaire ba komo kota to moni ninja awati azongi tire bon sikatenda ba bunaki samedi na mais oui te ba na komina kisasa ba bunaki wana comme ça Thibaut King on sait que c'était mettre lobby let's go de Thibaut fonguni te ma pesi da ninga somo be et loko wana il faut féliciter nani oui do ninga ba sponsor wana ba zonga masula kati bo ezongi zaka te bo to ke en plein air poto zo combien lobano ngawo en plein air ba zonga sanga makolo est-ce que tu n'as pas tu ne sais pas, il faut que vous n'ayez pas stade, ça commence à stade de bunda. Et bien on veut dire, on va solo, tu es au bunda na matinée, tu bunda na ma bar. Et moi on va solo. Mais il va y avoir des l'air ba na quartier, il y a abunda matinée, abunda na bar. Abunda matinée, abunda na bar, abunda na seka bar, abunda na kabeli yoto, on a ba azoyo kangone na ba boy. Ayebi ba abunda zo yebisaye. Ayo comprendre après. Abonné na panga batu abonné là on j'ai le gars biso fait d'abonné ba côté wana passer la combo ba dingwe abonné na 24 te abonné na 20 mètres abonné na commune wana ba commune ezana staditaire ezana na panga batu ezana ba bar na balabala neska ya bunda papa ba dingwe ndo abunda wana OK bo pourquoi pas biso bito bunda ndenge ya banande wana depuis to bunda ndenge ngande comme mabe yimta bana ko yema ko yemta folanzi avant de le bana yimta fonga ka loka ya fongoli biso to le ko na veda buna zeka bare veda buna na abuna awe o ke biso buna awe bunala totala ayo ka ni to bunda yo siko biso siko to bunda wana to ko mabe abuna ti pa biso stement na signer makala na kati kuna babe ngo signer makala selembao abunda wana ayo buna pa mandita shakishangi na bumbu na kata lipanga mandita abunda wana siko mais suka komba suka abunda yango ouais komba suka tango ba amo hotel mena mambo abunda na barabara amuli ko en plein air na kaluka ya en plein air bo ba to futite o na côté na longo awati o na côté na awa na tele pa kana o ezali o na côté là comment en plein air o ya boya kama bunda na kaluka o ba sangele ba beche kuna lengale zoba na iko côté là ben Jirahambo mais papa azoe kanyaka na bonga na yebi soka soka ngabenga ngai te sipenga zikanya yo côté ni mais na moni vela ngai ba beta ba sangele le makati ya kaluka bona bi kaluka ndenge za ka jeté kaluka la jeté yo o munza mijo kuna na kaluka pa mu le mo ba kati kuna za mijo étudiant so yo munza kaluka kuna mais obi mate n'habité faire sa intervention na mutina kotaki mais to ke via zokelo kakaki na yebi te makamo yo na nganga na yebi te ngaka kotika ka viete vie a robela to sur opération ne bona ta vie boy to mangambo na kotaki ça mutu basale opération alongo matete pas mi un mois pas même un mois alongo matete aye muna kaluka ayo bunda boy
C'est que mamba bezalaki. Ah, on va tout naïe. Yo pe oye pe kaka. Ngana yeke do kwa te muni fia so bunu na kaluka. Mais to zala wana ot. Ah, non vie ngana mona selemba o via na kaluka. Ah, selemba na kaluka ba eska moko ngasa kaluka ba yebinga bo ba yebibo. O kini ba yembela ngako ka kuna vie wana. Ba yembela ba ngone ba yembela ngate. Ngana ba yembela ngako na vie na ko kamwa. Mato ina ngekangama. Abiyango petit sixo azia. Ba yembela ngako le ka ba surtout. Mais jour on a vu que to sala wana mission d'entraînement, vous avez un entraînement, to sala ka wana jour ngo kutu. Ah. Oh, Pembisa Maya, c'est ça, va combattre à place. Qui a mis sa main à Kenete, pendant que chaque jour, on a mis sa main, pour pire, Moutouna, à Bengame, quand tu as dit, ma vie. Vous avez spécial qui est chance. Ça va être on a qui a mis sa main, mais viens à Mengabo Maï, qu'on a. Bravo, madame. Et dis-moi. Oh, le bébé qui s'y n'a pas. Théo, bon, là, quoi qu'il a, c'est bon, qui sont les papa. Là, il y a 3, 4, 5, 6, il faut défendre les héros, il faut la paix. Oh, attends qu'ils sont les amis. Oh, il faut que tu aies dit mon até papa. Nasa nango awa nango la sabino ngo na appareil nango la sabino ngo. Au moins ne au singi ta kinga te me yoka public so yeba. Ngao public so yeba na so na kota. Beta ba dans le vide ba ba. Siko mabeli na sala. Mais ba répondant que ba tuna ki oeki okota nini nana kotisa ki yo nana benga. Siko ye mona na pali ba yaki na yete. So ibema linga ke solo. Il faut muta lubino nga il faut edunga mema ya na yete. Mutu ba linga na bango yete. Pone ya benga ngai. Oh, do mutu ba linga na bango yote. Tikana yo. Do balinga ko te yo repone na ngwana siko pone ba maki otete e dingo no mena se ba mema yo na kaluka ya asi ye ko ba yebi ko to fa dingo mema yiti mais a même la province hein papa est-ce que tubi akimi tubi o éléphant to ko talo dossier éléphant éléphant benginga mbangu marodoché yaka siko zo même moto nga mona ko futa yaka na hôtel to ça l'émission j'espère que landaki émission alobi bayoka na gité na moto organiser ba combat na pesa ki ba droit na été aluka ki été yango pa ya quitté siko par là au monyango ndeni malogé on eza le kuta bati ko sabino ba pandisango le ba ko sabino de o ba ibo solo be bazali ba okuta na yo ne okuta na ngaboye so ngana ba solo eza le kuta ozo comprendre katere ndio surtout pour combien na ngam moko na ba kenani ba kenni oui ba kenni bon c'est combien série mais l'air mutu na bango ka bimite a produit combat retour mutango na bengi bango na azam mutu ka pamba te autorité na mboka oyo akobuzaka décréter mine on ne mona de samba yokana papa ezala mawabe mutache combat politique amona na combat ya retour décréter wana entre yes at siboluti na éléphant autorité mboka oyo abaka obobunda kaka nengwana sabo fanda sabo yokana na autorité na buisa bila kaka nengwana kaka papa na sha okuta sala asala ngote bongo siko kaka autorité mune nengwana asala ngwana nengwana papa avant ça bango to bo avant ça bango te mais avant ça ba bureau na bango OK avec ça bureau na bango ba bureau na bandi ba cinéma mikanda so que na bosa inte internet duka sazali wana e ko na nini o na fikin ko na fikin na ka fikin avant ça avant ça ba bureau na bango ba mbale avant ça ba bureau na bango ba yokani boy ba autant boy ba memela yebe kanyaka na oh bon mundo do so que bon afamo nga azong sango pa kimine bon on est yo bundi noté hein isa mabe papa isa mabe ya omoni ba mususu pe ba okimaka bino mais oui et comme est-ce que pour bima kuna te oh kachi comme boy ndenge nini ah même ta kimi l'éléphant isa bisote bon ma dossier moninga de ba ba azong sango na mai pe na do na ko tamba te makozole nganga mais oh mutuka passe mon passe na ko ya ko bunda ngana banga imbambola te ateza na moto nene na ko nzungu so na ko vanisa wana satele dia be kuta za bien nani satele dia te wana ko mamutu na ngai akoma mutu na ngai me ya za ata ba 15e ala mo stima na bisoka wana ko mamutu na ngai ye aba 15e aba 15e mais bobongisa na bino te wana petit que yo na bigo yo ko tu bien yo ko tu quand même
ata yaki abundi kutu ata tene pantalon ya jean mais abunda na ye oloba bwana abunda na mais oh abuna we doki tubia pamba ata pantalon jean ne muninga yaki nango jean akali ata pata jean mais abundi moi quand même que ça va mais ya ata kutu le côté ndanga fana na kwane kuna kwango ezaka polele donc yo na mona ta côté mo otunengo mitale na mona ko tana kwanguna mais ça bon bala ata mutu mo na linga ça te eza yesi bo eza nani éléphant na linga monte ngana ki kota siko ba komana bango nza mayele na bango mbale ok oye ok oye boy voilà ilo ngana ila ki angwana mati ta mkona ona ki le mamu susu ota eteni otala ebune na bango mais kotala na boye éléphant na boye zéro éléphant zéro pamba si vous avez un bête voilà comme la confirmer oyo celui ba éléphant boye donc éléphant qui m'a dit na qui m'a qui angwa ka sonne ma tête ok kama tete tina mo na mbushi mengo angwa ka sonne on sango tambola ki pa donc angwa ka sonne ba ngaba bête mabe na retour wana bon na bi mo mai wana nenga zalaka mais ngai te na éléphant na bien nenga zalaka donc ake na moko na mangwana wa sika lubaka wana soki sankuru wana asema 2 jours avec surtout un pipané wana des femmes en soin mais yo pe keba so iba pesi date akende lolo mai wana te nga anti tambila te tala tayo yo na mona yo okanga ba biloko wana na anti tambila te tala tayo e matanza tambila tayo mo na mata wana singani yo kanga ba kutu te ngai wana izwate yo ka robo izaba te to ko be simba te la mission badosho yo amutu na so vérité lelo so ki sibuta na bete na komi pasteur moi ne ba di Congo wume e commission de Kinshasa kana Kinshasa ka oyo suis kana o te ka date ba ba se ka to bunda badosho na éviter si viona ozonga bien pa na matete wana na éviter aina sentir azongi vi azonga suma a otambo susute sentir wana etika na kuna kambala moko na ko bete na ko zombala moko yo pozo la tango papa yo que non ça blague yo non mais non ça yo c'est dans la lettre na yo non ça blague ko tikela date des jours atambo ina musima ayo zongi et ça va ramener on a dit là yo la sentino au tout officiel même ato loka ki yango chango kuna le ba beta ozo kita wana o non le la lenga na zona la chango ndenge femme ndenge mataki na femme ndenge na matana femme Ekoinda maître Zipera Ngulume Bisep c'est comme inasuka troquer na vrai ou faux au pesa mbote na ba partenaire na o na ba ndegonyo surtout ba soutenir yo et puis na moi li loba pona ba catcher nyo surtout o bazo tengama o bazo fingisa bino partout dans l'Europe. Merci na public nyo surtout ya ngai o balingaka Zipera Ngulume mo pepe surtout public na ngai ya poto na sengi na pesa na mbote na Fredi Ngoma les coutumiers na pesi mbote na nga na Pantaque 12 na pesi mbote na nga na Honoré na pesi mbote na nga na Honoré Pantaque 12 Sergent Giré bambote ne yango Papa Monique Liverpool na pesi mbote na nga Papa Monique Liverpool père o pesi yo moi toli o pesi nga na landa est-ce que na landa yango bien mais na ko sepeli sa yo combat et défi on nga sibuti o sepela Papa Monique Liverpool. Merci na conseil au Pessingai. Merci na Toli na Toli on a mais batunanga surtout public na ngano surtout na bunda grand combat dans le combat Siboliti. Donc combat on est sentir. Combat on est sentir na linga ba puis ezala oyibika nga linga mingi ba polo banderole et ça la vraiment bien ya chéri. Pantaque 12. Bino ba batunanga ya Fredi Ngoma mikolo lali nazo ko susuta invité soki pour nini pesa na mama mbote Zipera Ngulume mazali yeyo nazo nsuza media na bunga imanda o menazongi na Jesus bato na bolinga bona sa mina na mission o mena na box sabino bo lela na sa no bo lukanga na minda bo zwanga te bo ke se bo kenda kati o Zipera mission ngabi yo nani o sona sa mission yo nani na sa mission pa mutu moko Bon, moi, Lukanga,
Bon, mais si vous avez une mission, vous avez une mission, vous avez une mission. So comment luka ngai pendant le bani na boko luka nga na mine pe avant ça na bine mission $200 na mutu moko tata oyo émission ezo fele non ata big singa super yo sa émission na oya mais bino bola na nga boy yo eluka ngai na so une émission bon maka 200 journaliste yo bon ma 200 pour ça na nga émission pour ça na nga émission fele te moi ne peux pas que ça bon luka super une émission na oya te naza koto bon nasi bona ninga esa la zuwa te soko le kone mission le bino pas super je m'en fous so tan comme na ngai ozo fulanga bato ah baba wata ka super ni bo émission ne tala ma wata komba super nzunga kala ce qui baby attends to nguba o ba te po itoboki na ngota ngube ke baby ma faut mo nzunga sika da biso ye oh quoi nzunga kala ta kutu nzunga ka bo angwa kena nguba mais so toboki baby o bo aka to mama nzunga baby ba kala fulu aw nzunga ke kala ba bo ki ango poni baby forcément nzunga sika za biso ye o luka ngai ese bino bo luka ngai o luka ba na mission ba mwana na bino te boko luka super moi na ba koma kati na bo ki sibino bino so ah c'est pas mission ye zonga kuna on va se mission zonga boleli c'est que dimanche boye moi na ye moi bossa ngemi so bino box sabino na ko tira so bo ndo sa ngemi mission na président numéro na pareil benga avec $200 ne na sa une émission bon bye bakatière toli pour la bakatière surtout ba fin sabino na ba poto na ba papa so monite o sala kamba souté tika bato basala kamba so basala so monite o sala ke loko na te ko lo kosote mbonga muntu bali ngona na kimoyibite we minenga zula kamba na ete surtout bato na biso ya côté kuna ndenge ba nyoko marato yebite lera a tio confiance so monite yibo sala te luka muta sala kango bien pesa sala ngo papa oza nzambe te o asisa maye no surtout oza nzambe te mutaliki biso kala mokili eza nzambe eloko osalaka te kolinga kosala te pesa moto oyo ayebi asalela yo fana na biso moto olika olia mbongo na lokoso loko ozwa $100 oke na bar botilaka ntaba ya 20 000 botilanga kaza masanga papa mbongo na yo motino osala mosala te mabe toregrete makambo ozosala mosusu obakuku bamela masanga $100 ya solo mandoshe wana nga nayebi te wana fo tuna bango merci na bafani na nga nyonso ya kisasa naopesa kaka liloba na nga kaka mpo bafani kami na nga surtout ya poto oyo nyonso natani nkombo te ve na nga modako kintiala na France wana remi mbembe na États-Unis pasta ve na nga pasteur modako kintiala respect vie respect sipeka nguluma yeyo na kesusu pa rapide pa moto na nzambe ya solo ve na ngai moto na père aleki na ngai ya solo père aleki ya fils na tiaka koma fils na kati pire vie respect moto na nzambe na France kuna mbote yango tous les fans na ngai tous les fanatiques na ngai super ngulu mazali na à peu près grand combat il y a des filles na des sentir si boliti kalata wa bon na date bozo extrait rozala ce qui ligue et puis c'est biso makasi ya koleka na media sous poto mana makambango mais na aussi rebino te bon mataba kita na zo bo wala so na jonta ngui pasteur to potana ba pasteur oyo luka ba katier ba ko isa ba katier ngana potana na bango madoche merci pour looking na mine mo swinga kaka wa pire petit continuer à continuer mais ba o no so ba éviter ba za kan na super surtout bino ba journaliste to kuta na bino kaka bo luka ngai dabo ko mo luka ngai o moni kati mutale marati kaka c'est bien abuna lokale dingwe yebi na photographe dingwe chance pourtant comment moi na eda mna ko dingwe te ko pourtant ale super moi na l'équipe no l'équipe bango pourquoi on a mna ko dingwe te matanga za makidi ba pourtant makidi te ba yebi na yango te
Parce que botanga nga bonga na l'équipe bango sous le bunda le dingo nga na l'équipe bango. Ya botanga ka komona nga. Pena bunda pena ko ye pena siko no le ka so ko fona le ka siko dingo nga bora bunda nga le ka ye. So yo siko yo bolu nga na émission na ya. Mais bon masando la dingo le ka ofele mais nga fala le ka émission na bino. Et dingo a 30 $. Ba journaliste ños ba paye dingo ba $30. Papa alors émission. Attends là, atenga 200. Yo liki na ngo fele po apeti na ngai. Mais bango 200. Fala le émission na bino. Na fula bino te. Na za bino ba quartier ba aussi dans l'émission. Ba quartier o ça émission ba aussi là. Mais mutu moko na osana émission za ka ngai. Je bo luka siko ngana leka. Combien ba pesa nga? Po ba tuna bino. Po ba respect émission na bino te. Vous avez la réponse à repérer ça. Et ça me vertige. Ce que vous voulez quand ça émission na bino. Eh papa. On est parti. Bon on passe parti. Tous les quartiers les cas ba passe important on passe parti. Luka ngati. Na vana selemba na mama ke dunga ba ngoti. Bana selemba wana na zamona. Na na selemba. Moninga na mona selemba. Na mama kelele wana. Mais là c'est émission non na mama kile to na mai wana boka sike linga mai ngunde zalaka na kana binote mais na pesika toli l'air aux journalistes il va ndenge o le kana media il va ndenge o tuna ba question na po ba katir ko ça appui à mutu moko te onga linga ka sibolite onga linga ka sipera nguluma onga linga ka dingwe te sipera nguluma ko lemba ko tika kacha ko bunda suste bo mutu oyo finga ki wana pas super oyambe susu ndenge bino ndenge bino oyamba susu nga na mission na yo poso finganga ma trop okomisi ko luka suma $200 pour leka. Merci Madoché. Et voilà, to silisi émission na biso ya Freddy Ngoma le coutumier mbote na yo, Honoré Pantote 12 Eko Damboka, Serge Géré mbote na yo, Papa Nicolas mbote na yo, Papa Monique Liverpool mbote na yo, Maman Magui Gala Gigi Standard Donna mbote na yo, Andy Bola, Papa Vicky mbote na yo pe place Ozali, Papa Eric Tola na Belgique, Kuku Nyungu mbote na yo pe place Ozali. Bafani nyonso tout bolandaka Marodoche bo s'abonner vraiment ebele. Papa Bilingo Mba mbote na yo, Papa Rola Kitoko mbote na yo pe, Papa Maurice na niveau États-Unis mbote na yo. Tokutani na numéro oyo ekoya tokoya mbela binolo kambasi bolite simen oyo ekobanda boyoka ndenge nini azo préparer combat sentir ekolongwa matete ekokende kan to ekokende te. Pona ngai naza au milieu du village mutunya sa kozwa sentir nga na kokende komela bomona kindenge tirbo na melaki masanga ya pete lobi nga na nga ya mutute nazo milieu du village partout tokokota tokutane na numéro ko ya ingénieur Mbo to te filaka masolon des alaka mbote mon colonel mbote Marodoche bonio na piaga ta libandité yo so mon journaliste à la piaga oza piaga te soko bimeli CG Africa ozanango obimeli président ozanango obimeli connaît chaque ozanango et là nazana mo connaît chaque vraiment tozote pe là mo connaît chaque ya liboso to qui déjà tuna otela motema nguluma a oser anguluma a oser ozo encourager yo to ozo décourager aussi ces phrases na ote a oser nini a oser komeka ko toucher champion de Kinshasa Symbolique Lokamba champion de Kinshasa bon vice champion des alaka vice champion ka yo wana ngulu mais siko komo lo ba a oser te parce que ba wela ki titre ba mi balé Dieu est dans Symbolique a joué. Donc il y a osé, il y a Monique non a perdu par erreur. C'est pourquoi à Zongi Lisusu a prouvé que si Bolit, si vraiment Aza champion à Kinshasa a récupéré sous ceinture na ya Kendenango. Il y a Monique super à l'obi non na gagné qui mais arbitre salaka mabe parce que na abeta qui déjà 3 ba yeko boya ne ba pesi avantage na si Bolit. C'est pourquoi ndi magate que si Bolit a gagné. Yangona a osé n'engo lobby wana to compléter à terme na yo a osé kosenga
a défié ceinture naïe, donc combat revanche. Voilà. Donc il est sûr de lui. C'est pourquoi biso tozo encourager yango, tozo boire que les fleurs, tozo soutenir pe bango nyonso mibale. Totala, est-ce que si Boli ta joué par erreur ou bien par avantage au arbitre après sa cahier? Ou bien Super P a perdu par erreur ou bien a mérité qui pour abotola yango. Alors bamindele balobi, c'est la fin qui justifie les moyens. Donc to sepeli na combat de Fiwana, totala yango, toyeba qui sera le vrai champion de Kinshasa. Ok, mokonza lobi bayeba nani naza champion ya solo. Nga naza au milieu du village. Lokambasi Bolit mutunanga. Sipera nguluma mopepeshi na rambo mutunanga. Malgré tu bino boluka bocha ba deuxième, troisième nga na sipera toka bwana. Tozonga kitoko. Moko ne chako. Bafani nyoso tu balanda catch ba mituna. Championnat du Congo ekozala quand? Dans nazana o mokonzi olobela bango bayoka. Bon, tant que le championnat du Congo, la francophonie, mais on est opprimé, on a honneur ya Mboka, on a honneur ya RDC, et la francophonie. Alors, toi aussi sa francophonie, comme ça tu as championnat du Congo, et ça va moyen des années pour organiser yango. Et le baby saki championnat du Congo mingi, et ça qui coronavirus, boye yango bien, moyen ko sangi sabato ça quitté. Mais le corps a demandé au Kende na déconfinement. Alors, ce qui est aussi ici, francophonie, d'office, tu as attaqué le championnat du Congo.